Te, na ville concert ezalaki kaka moko. Oh. Ouais, mais nga yo nde moto ozebisanga kaka non, concert nga yebaki kaka po à partir ya libanda, bashege, bamaître na biso, bana ba ville wana, omonaka ndi baolanda Jésus de Nuance na baka prince, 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 prince. Donc ville pene ezalaki tombe na Jésus de Nuance. Donc na ndenge ya polémique te, na ndenge pene ya vérité. Kwama muluzingu kondienda, Jésus de Nuance, c'est mon boss. Likaswatatata elali u na mai, mais jamais ekokoma sukali ye katika yene, femme de luxe, Judith Ita Boduka, la reine de Chine, Mama Andrea Mesure Maye. Donc ouais, na qu'est-ce que j'avais dit? No apport na bino mpe na kati ya album wana ezali eloni bopréparele mpe na public, ebake no ntango Dynastie ezobima, so bayoki boye, basentir Tielele azalaki wana. Bopromettre public oyo elingaka Ferre Gola nini? Bagaulois, Bagauloise baza disséminé na monde entier. Maître Dadi Yakuza depuis Paris azotala biso, Dadi Yakuza, grande puissance. Donc public wana ezela bino, bokopesa, bokoyesa bango nini? Ouais, eloko oyebisa bango eza kaka te, eza kaka ke totravaille kaka par rapport à des albums, album Dynastie na Harmonie ezoya. Bato bayebi Harmonie eza déjà ba album oyo ngai nazobenga yango. Donc juste de nyonso akoloba te, mais Harmonie nde yango nde koloba. Donc naza sir mpe bato fort. Te, babanga, franchement bayebi. Mais moto ayembi Harmonie wana aza moyembi monene. Taka nga mona oyembi ngai nanu, grand chanteur de mon pays ya mokolo oleki bango, eza grave, eza sentiment te mpona koflatter te. C'est-à-dire namiyebi mpena ke Jésus de Nuance, grand chanteur ya mboka. Baya mpena na nzala ya rumba, franchement. Baconcert tozobeta nango kuna, bazoyemba na bango, oui, mais Jésus de Nuance, mokolo akoya, moto akosentir mpena ke non, nafuti billet na nga, nazoyoka mpena voix digitale, satellite. Satellite. Jésus. Voix autotune te, est-ce mambo autotune oyokaki yango mpe? Bon, ezalaka déjà po presque déjà sayemba ye mo déjà, ngai nayokaki yango, eza toko répondre te mpo si ezala déjà. Donc on m'a appris, chérie, si donc eza déjà biloko ya prise na ye, otala moto, eza biloko tokolobela. Mais mpona bato balingi bagravisa yango. Eza kaka ke bazangi ma création mo bakocréer, esala misu. Voilà, baza. Voilà, merci beaucoup, chers amis, chers abonnés de Ave Maria Télévision. Je suis Tariq Ngango, le richissime journaliste Nzambe, toujours dans le cadre de vous satisfaire, dans le cadre de vous mettre toujours informé en temps réel. On est là pour chasser les informations, pour chasser les images. Je suis en plein Bandal, vous comprenez le paysage environnement ya Kinshasa, bana babimi chik, bazozonga, koto baoteka opio. Je suis également derrière la maison du colonel Donald Yoke, hein, connaît Donald Yoke, Wapakenda Sango, vraiment. Nous sommes en plein Bandal. Je suis avec un artiste musicien tellement talentueux au sein de l'orchestre Jet Set de Ferre Gola le Padre, à la personne de Fils Nchelele. Aujourd'hui, je suis avec Nchelele Tobeta Lisolo, Lisolo. Vraiment, j'ai dit déjà un grand merci. Nchelele, bonjour. Ouais, Pele, bonjour, bonjour, bonjour. Bonne santé. Ouais, PPRD. Na chose on a parlé, tobimi, tala kaka. Natungisi yo vraiment makasi, hein. Te, eza mosala na biso. So batungisi yo te, osala ndeni? Donc à partir ya mosala nde yango esalaki moto azala à l'aise, quoi. Sans mosala, lipe eza te. Voilà, Sam Sali Pesat, un grand merci à l'équipe présidentielle, Maman Fanta Fofana, plein de bonnes choses à vous tous. On est là en train de bosser comme toujours, tout défendre orchestre na biso, Jet Set de Ferre Gola Ntielele. Dimanche passé, vous avez na Olive Verte, boningisi ville. Mais bobangi ete dimanche wana mpe ezali na concert mo ezalaki nzinga-nzingana. Te, na ville concert ezalaki kaka moko. Oh. Ouais, mais nga yo nde moto ozebisanga kaka non, concert ngai yebaki kaka po à partir ya libanda, bashege, bamaître na biso, bana ba ville wana, omonaka ndi baolanda Jésus de Nuance na baka prince, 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 prince. Donc ville pene ezalaki tombe na Jésus de Nuance. Donc na ndenge ya polémique te, na ndenge pene ya vérité, ville ezalaki na Jésus de Nuance. Voilà, ville ezali Jésus de Nuance. Bosalaki public plaisir ya trop. Mais avant tokota mpe na basujet ya ville, makambo nyonso tout, Tielele, présentez-toi d'abord au point auprès ya bapublic tout baotala yo. Ntielele abanda miziki na ye ndenge nini? Ntielele abimela wapi? À part Jet Set, Ntielele est abeta na baorchestre nde toyebaka ke bamosusu ngai nauta na chorale, ngai nauta orchestre ya balabala. Parcours ya Ntielele eza nano ndenge nini? Ouais, parcours na ngai, oyo ayebi, oyo ayebi mpe parcours na ngai, nazalaki nde na bawenge Tonatonia. Bawenge Tonatonia, tosali mpe baoyo tokosala. Naya kozwa su 10 heures ovanda na ndako. 10 ans? 10 heures ovanda na ndako. Après na bino nga bi orchestre na nga mpena ya bajeune nini nakokende mpena nazala l'aise, nayemba bien, nazala nasala carrière na ngai. Natala sikoyo non, Jésus de Nuance, Ferre Gola nde makambo naya Métropole. Métropole tosala test, nasala lokwa 7e personne. Sheta. Na Métropole. Na Métropole, Sheta Gati. Ah, bazwanga te. Naye voyage, nake Bakongo. Ntango nake Bakongo nde siko presa ye abi 20 musicien basala test, nazwa motu moko nde bazwa ngai. Na ndenge naza lelo mpe nazo évolue, donc ça va. Ntango ozwaki 10 ans recul, pourquoi 10 ans, ngonga ebele bongo? C'était seulement nde babaka reculer pour mieux sauter to ndeni? Ah mais oui, hein. Donc namonaki ntango wana ezalaki sikoyo baorchestre nini pene eza na succès. Entre lokuta mabe te, ezalaki Sheta yebi orchestre bajeune bauti bapoto baye baorégner, donc senti que l'idée moi jeune na bapetit moi bajeune, donc na ndenge mabe te. Yango mona telekaki te. Kutu mutu nanga mo ayebisanga bi: "Ah, Selele, yo mpena nde oyembela, faut keka kote wana, kote mo boye wana." Nga bi te, kote wana deya bakomo, faut kolanda place mai etiola, faut kaka yaya wana. Abi yaya wapi? Nga bi yaya wana kaka. Son ezalaki porté pa Ferre Gola parce que omonaki orchestre bajeune bautaki poto, ezalaki porté sur le plan artistique te, ezalaki sur le plan kende baoki epoto to ndeni? Te, ezalaki orchestre oyo omoni eza na avenir, ezalaki na avenir. Toana otala ti tant tofandi 10 na bandako, bien que toki bamission, mais toyango otala avenir. Satiki prise soki ake poto, Ferre Gola ake poto na bamusicien bazongi, babetaka na bamai ya pembe, bakilote osanti orchestre moko ya bajeune mpenaki non. Standing mpenza quoi. Vieille mpe mpena nde tolinga mpenaki non, faut nazala pa leader oyo aza trop jeune na bapeti na ye mo bope ya bajeune. Yango sikoyo bande koenvie ti personnel mafe na nga Thierry Chara, ye moto ayesenga peti na ngai okokota kaka orchestre oyo nayebi yo. Donc Thierry Chara personnel wanaki vie oyo ayeba nga déjà avant. Voilà, okokotaka orchestre wana. Nous disons également paix à son âme, Thierry Chara, moto apesaka force vraiment nde ezalaka kaka. Tshilili, depuis oza na Jet Set, osali déjà combien de temps? Déjà naokende ba 7 ans. 7 ans. 2014 ti lelo. 2014 ti lelo. Public oyo baoyoka yo, bamosusu baza ah Ntilele, bamosusu baoyeba te Ntilele esala no ba bilengi opesa deya na Jet Set. À travers depuis oza na Jet Set, omi mpe na combien d'album? Bon, nayebi deya qu'est ce que j'avais dit kaka, qu'est ce que j'avais dit nde, qu'est ce que j'avais dit nde album na ngai ya liboso na vie na nga pa prise yango wana. Sano eloko mwa qu'est ce que j'avais dit oyembaki, bato baretrouve yo mbamba. Lia pemba maya mwanai ngaminu fwidi kwama muluzingu kondienda, Jésus de Nuance mon boss, likaswa tatata elali u na mai mais jamais ekokoma sukali ye katika yene femme de luxe Judith Ita Boduka, la reine de Chine, Mama Andrea Mesure Maye. Donc ouais, na qu'est-ce que j'avais dit. C'était la chanson Jean-Jacques Jean-Jacques. Jacques Pemba. Jacques Bemba. Ouais, Jacques Pemba. Jacques est-ce opesaka makambo mais na bakere oparticipaka na yo? Album na biso tosali, donc bien que nayaki mwa retard nde parti nzembo wana président asalaki non Tselele oyemaka parti wana bani yango mona asala ye mpe. Voilà, Ntielele, je dis un grand merci à nous bolanda biso, hein, le revendeur Julio Tamba, mutateka mituka solo, alingaka pe fort Julio Tamba. Julio Tamba boss, Ntielele oyo nayebi ke nazwaka numéro na yo. Voilà, Julio Tamba yazaka mingi mingi na architecte Eric Tamba. Basenga so oyambi Ntielele yesa biso. Ntielele, balobi na orchestre Jet Set obangaka concurrence te? Motu moko ayembaka mpe bien, obi oyo mpe nayembaka makasi, mpona multiplier su baeffort mpo nazala toujours na temps. Est ce concurrence loyale na kati ya Jet Set mpe ezalaka? Mais wana eza de ntango omonaka de Ferre Gola, c'est du wenge quoi. Ye mona. Donc ntango, c'est à dire to babi wenge elakisi mpena ke moto na moto aza na apport na ye oyo azoporte pas juste des nuances. Donc voilà, so nabi ke naleki, baleki nga te, wana naoloba koloba moko ya bana mike. C'est-à-dire apport na nga, apport ya Fils Mechola, apport ya Guy Digital Mbiaka, apport ya Mark Aouz, apport bato nyonso, Lise ya Gola Mao, bato tout oyo baa bacollègue na ngai, baya Mati de Gaulle. Eza baport oyo esalaka Jésus Denis, yebi ke moto wana ndenge azopesela ye makambo na orchestre, mpo soki oza produit fini, Jésus de Nuance oza pembeni na ye te. C'est-à-dire soki ozopesa mosala na yo, donc bato tu baza utile pa Jésus de Nuance. Ye nde ayebi ndenge moto ya moto na mosala na ye, ndenge azosalela. Donc voilà, donc mais polémique par rapport ke na kati ya orchestre ekozala nango mpe ke mao lelo mpena osanti nga lelo mpena na relaxe mpena ke lelo ngai na nselele, mao mpe abi lelo mpe nselele akomona diji mpe abi bo lelo repa lelo na relaxe yango ke ngai na mbiaka na pro. Donc eza moto na ndenge esala sikoyo baforce wana tout esalaka ke esala mpe orchestre quoi. Donc voilà, mais na au fond du cœur ya koyinana te, biso père alakisa so bolingo toujours. Voilà. Kabola lipa. Kabola lipa, Nselele. Kabola Lipa, vous êtes en train de préparer des albums. Harmonie au président Mimi sur le plan international, sur le plan urbain. Et puis, ils ont un album Rumba, où ils ont Dynastie. Na Dynastie, tout le monde, président ça qui appelle na ba collègue na ye, au ba imal na maison, mais bino apport na bino pe na kati album wana ezali. Eloni bo préparer le bena public e ba ke no tant Dynastie ezobima so bayoki boye basanti belaki Nselele azalaki wana. Bopromettre public oyo elingaka Ferre Gola nini? Bagaulois, Bagauloise baza disséminé na monde entier. Maître Dadi Yakuza depuis Paris azotala biso, Dadi Yakuza, grande puissance. Donc public wana ezela bino, bokopesa, bokoyesa bango nini? Ouais, eloko oyebisa bango eza kaka te, eza kaka ke totravaille kaka par rapport à des albums, album Dynastie na Harmonie ezoya. Bato bayebi Harmonie eza déjà ba album oyo ngai nazobenga yango. Donc juste de nyonso akoloba te, mais Harmonie nde yango nde koloba. Donc naza mpe bato fort. Te, babanga franchement, bayebi. Mais moto ayembi Harmonie oyo aza moyembi monene. Taka nga mona oyembi ngai nano grand chanteur de mon pays ya mokolo oleki bango. Eza grave, eza sentiment te mpona koflatter te. C'est-à-dire namiyebi mpena ke Jésus de Nuance, grand chanteur ya mboka, banda toyoka voix na ye ebima na Congo ti lelo, azalaka au top. Voilà. Au donc, top toujours. Toujours au top. Donc aza grand chanteur, eza flatterie te, parce que so baba na flatter, non, na flatter te, na mpena bosolo. Bosolo. Boss na nga aza grand chanteur. Nga moko so totemi na podium, ndenge azoyemba apesaka nga bachair de poule. Ya solo. Oui, donc apena bachair de poule, nayoka mpena ke nowera nobenge kala nga mo mpe na podium, nayoka yango so toyemba na ye. Aza mystique vie wana. Aza mystique vie wana. Un grand merci, un grand merci na bino nyonso. Nselele, est ce que tokosentir mpe makambo déjà? Toyebi ke na Dynastie ta mosusu bobombana, mais toyoka ata mwa bilengi kaka ya jet set, ata bavocaux oyo osalaka bien, esala public. Yeah. JP Minde, tu te souviens où de ces jours de carnaval on était dans la Dynastie? Na oloba trop te, na yebi soki mabezo ya Dadi ya kuzozoka Nchelele. Ya mabezo ya. Donc JP Minde, tu te souviens de ces jours de carnaval, on était en amoureux, nga na yo tiliwa e kobomba te bolingo yango, kobomba te papa Meline, kobomba te bolingo. Ah. Voilà, merci Chelele, babi kobomba te. Wana eza eya na Dynastie to nde? Dynastie ezoya. Donc c'est à dire Dynastie eza album oyo ngai mpe Nselele fona bose dire quoi, parce que tozoyemba na bakulutu, faut bose dire. Donc nayebi te, donc voilà. Voilà, Dynastie, album ezoya très très et un album tellement entendu à Ferre Gola, bato bazozela yango tellement makasi, tellement makasi. J'ai dit un grand merci na bino nyonso tout boza partout dans le monde. Arotansi ya Mobutu, Telele, baséance répétitive eza, baprogramme orchestre eza ndenge nini par rapport à mouvement, surtout que les padres aza nano na Kinshasa, no avoyage te? Ouais, programme eza kaka ya bientôt Harmonie, bazala déjà prêt po Harmonie ezoya. Harmonie ezoya opesa selon nga, selon Mathieu, selon ja, selon nga eza correction parce que c'est selon Tielele. Selon ngai, selon ngai eza mpena album oyo eza na bacouleur moko eza ebele wana, bafeaturing ya solo ya, c'est-à-dire presse na ngai à partir, regarde moi déjà, sa bangisa ye ngai namoni mpenaki Maiken mo boye, voix mo boye ya mindele toyokaka kala tango tokokola, mais na Congo mpe eza nango. Casino de Paris le 7 novembre, hein. Nayebi ke bozala bino nyonso tuna voyage wana. Qu'est-ce que bopromettre bana Poto bamona bino kala, baozela bino, badadi ya Kuza Grande Puissance, bafanta Fofana, bamama Lanita la Gabonaise, bango tu baza na délégation koyamba bino, Général Fils Kelele, bango nyonso tu baza. Dada Ngwabana, Lasconi Mbunza, donc bana Mobiala. Mobiala, baza tellement ebele, bapapicho Matendele, Boulevard Beau Garçon, baozela bino. Qu'est-ce que bokopromettre bango? C'est-à-dire bazelaka bonne musique. Bonne musique ezoya. Jésus de Nuance osepesa bango na bavoix na ye, ndenge basepela nango, bakozwa spectacle, bakozwa makambo nyonso. C'est-à-dire jour wana nde prese, bango mo bayebi prese mpona rumba, donc bakosepela mpo ndenge baza na baya mpena na nzala ya rumba. Franchement, baconcert tozobeta nango kuna, bazoyemba na bango, oui, mais Jésus de Nuance, mokolo ya koya, moto akosentir mpena ke non, nafuti billet na nga, nazoyoka mpena voix digitale, satellite. Satellite. Jésus. Voix autotune te, ese mambo autotune oyokaki yango mpe? Bon, ezalaka déjà po presque déjà sayemba ye mo déjà, ngai nayokaki yango, eza eloko tokorépondre te, po ezala déjà. Donc on m'a appris chéri si, donc eza déjà biloko ya prise na ye, otala moto, eza biloko tokolobela. Mais mpona bato balingi bagravisa yango. Te, eza kaka ke bazangi ma création mo bakocréer, esala misu. Voilà, bazangi création tielele. Déjà on est arrivé à la fin de notre émission. Ngai nga vana Kabwano, osali ata quelques compilations bavocaux, omoni esepelisako, après badédicace, tokabwana biso, parce que oza moyembi, moyembi faut basanti yo na oyembela. Ah oui, bolingo na yo epa na ngai ezali guta mai na katikati ya désert, zonga noki oya kobondela bolingo na yo, pesa mama au revoir avant tokende bato, prière na ngai tous les jours, tokutana na nselele esika kuna, okoyeba soki bolingo ezali. Dadi ya Kuza, e ngai Jésus Christ, oza wapi? Papa Meli, pesanga mbongo na vie mpona satisfait babesoin ya Andrea beba papa e fumi, abangaka risque te soki aza pene ya sukali yango, nalingi baboma mpona bolingo na yo, po sukali otuna na yango koleka kwilungongo, naza diabétique na bolingo, me nakoti kote chamwakima na désert po aboyaka nkine na lion. Ah oui, merci beaucoup Tchelele, merci beaucoup ba dédicace et puis tout Kabwana biso, c'est un grand plaisir Yozana. Je te remercie vraiment na yozona ndako, c'est un grand plaisir. Oza mina responsable. Na kuti parler mamna surtout kitoko, donc merci beaucoup. Félicitations à Ferre Gola vraiment, surtout na bino également. Ouais, donc merci beaucoup piranga pe so mon pe bongo, c'est-à-dire que là Jésus de Nuance. Grâce à Nzambe ekiti c'est Jésus de Nuance. Nde siko esali ki tozala bien, donc tokoboya te. Nakena na Paris na moni na Patrick de Panama. Patrick de Panama. Philens Mangoi Makila ba champion, Santa Fofana mama présidente, nakei na Suisse, namoni Trésor Bozo Versas, namoni Yadada Ngwabana, Dadi Mavungu Vungule, Dadi Mavungu Vungule, donc Bera de Prince des Amunda, sans oublier mpe derrière na bango mpe Trésor Liyoke, po ya biso, ah eza ya biso, aso meki kaka koza nango, Trésor Liyoke, ah eza ya biso. Donc napesi mbote na ngai na baza ebele quoi, donc Dems Shai, Gabin Tokodi, Norli la perle rare, vrai chéri, Linda Kenzo, vrai chéri, bagaulois tout, bagauloise tout, ya Thierry Gola, ya Thierry Gola, petit na oyo Nselele, ya Thierry Gola, ya Ladi Galvanda, ya Diva. Donc je vous aime beaucoup quoi. Dax Achille Mbungu, boza ebele quoi. Voilà, merci beaucoup boza ebele. Quoi, numéro? Plus 243 89 222 11 26, plus 243 89 222 11 26. Oyo to alingi contact, numéro yango wana. Donc studio mpe toza déjà na bavocal, tobandi, numéro yango wana quoi. Donc sadi bobenga mpo biloko eza babiloko lokola ba yo na ngambo ya ebale, nga na ngambo ya Kinshasa, tilil yo pepinga loboko Emmanuel. Ah oui, merci beaucoup Ntelele, c'est un grand plaisir. Dynastie, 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 rendez-vous na Bafle. Ya. Kitoko, rendez-vous na Bafle babi makambo ezali. Un grand merci na bagaulois nyonso. Tele na sepeli mingi, c'est un grand plaisir na tiki na ngai yo. Déjà na ça des annonces ka ndezara. Merci beaucoup à tous les Gaulois, c'était un grand plaisir d'être avec Ntelele. Hein, Ntelele, vous sentir puissance à voix. Hein? Bosentir puissance ya voix. Donc Ferre Gola aza bamusicien ya solo. A autotune kopasuka mpe pa autotune naturel. Ai ntielele, encore merci na bino nyonso tu. Mama Fanta Fofana depuis Paris, mama Bibi chez Umoso en direct des États-Unis, na kati ya Washington DC, motema Cédric Makela, Naoli la perle rare, Naomi la perle, Naoli la perle rare plutôt, Naomi la japonaise, hein, bakomba ngo ekokana, yebika nde ezalaka. Un grand merci na bino nyonso tu bolandi biso partout dans le monde entier. Emmanuel Kalonji, Fabrice le Sage, Toussaint Bumba Lisoy, Maman Madi Wembola, Nita la Gabonaise, bambote na bino vraiment. Papi Matendele, beau garçon, Yaya Baleki, Boulevard Pesa Nzela Tokende. Et puis à Kovo Mambweni, Mobala Florence Luba qui sert na biso moko. Plein de bonnes choses à vous. Et puis Yaya Kati, eh, Aimé Maccabi Scofield. Plein de bonnes choses à vous tous. Mido qui était derrière la caméra. Un grand merci, Baleine de la presse. On est toujours ensemble. Merci beaucoup.